Voilà. C'est une fête de l'amour, fête de la mort. C'est ça les chansons les jours. Hein? Nakokumela nakokumela bango te. Eza mabe soki opesi ngai ozozambela, soki tovandi boye ozwi serie o te. Koloba na yo nayokaka lokola radio. Ah, donc ngai nakoma radio. Oloba trop. Bongo nati koloba nakoma baba yo valeur ya monoko eza. Soki obandi ti okende kosikisa, soki balobi na yo ke non, na koresoudre yango, ma eloko te. Okoresoudre yango mokolo nini, ngonga nini? Ozotala mikolo te. Banda tobanda likambo, tozongelaka tozongelaka, ngai nasi nalembi na ngai mpe eh, ngai mpe nasi nalembi mpo nazomona claire te, ebongaka ozomona ata kelele. Nalobi maloba ngo nga mpe ti sikoyo nazo comprendre te. Obakisi makambo mosusu nini oyo ozo comprendre te? Bongo sikoyo, bongo nazozwa. Kasi yebisa ngai nini, nini oyo ozo comprendre te? Yebisa ngai. Oh, Epela, pourquoi yo ozalaka brutalité comme ça? Na brutalité yo, ngai na brise yo, na brise yo esika nini? Remarque, nakoma kokima yo. Malamu nakende voya na nga soko wapi. Okokima ngai na moi, bongo na butu okimaka te. Mpo na nini? Kita na selala na nsima te. Naza concentré na ne elango oyo soki okokoka, bakozwa yo na ntongo te, batia yo na morgue azekukomolo. Kita na se te. Bonjour maman. Eh, bonjour. Vous allez bien? Vous allez bien? Prenez ma place. Merci papa. Place. Papa, prenez ma place. Ouais. C'est mon ami papa. Ah bon? Enchanté. Merci. Pesa ngai yo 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 naboki. Merci pour m'accueillement. Oui papa. La maison qui gagne les gens, c'est la maison qui bénit. Ndako yamba bato eza ndako ya bénédiction. On dit comme ça. D'habitude, c'est à quoi? Mais aujourd'hui, toi tu m'approches. Ok? Nayebi oyo nyonso tu ozosala mpona famille oyo, mpona libota oyo. Moi je m'accepte. Pourquoi je m'accepte? Okende wa ah, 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 ah. Nabana kolinga yo trop, petit prince, petit prince bengali. Yo moto okona koyemba na Viva la Musica na Victoria. Yo yembaka? Te papa, confondre. Nakanisi yo nani te, petit prince bengali. Pas de problème papa. Bato bakokana papa. C'est la physionomie. Mama, désolé vraiment. La physionomie. Nangaki tokende na coin, tovanda na papa, tosolola. Mais mama nyonso tokosolola, akopesa yo compte. Te, bokoki mpe ata bovandi na bino na ndako, bozosola, eza likambo ya papa. C'est ça le problème. Ça m'emballe, c'est toujours normal pour être épousé. La Bible dit quoi? Oh, l'homme quittera ta tata et ta maman et prend ton lit, fait quoi? Marche. C'est ça le devoir de l'homme qui a créé le monde. Le tabouret a chanté ça. Dieu a créé l'homme. L'homme a pris ma femme. C'était l'histoire. C'est comme ça, bayema ngo boye. Bon. Voilà. Après, après, le Seigneur Taboulé, il dit à la fin, aimez, aimez. Et je suis à toi, je suis à moi. C'est ça l'éducation des mariages. Il faut Il est fou des yeux. Papa, ambaza te. Hein? Ambaza te. Abimaki 6 heures. Ça tombe bien papa. Nangaki tokende. Akeye mpe mosika te. Quelque part tovanda. Akeye kaka awa epa ya José. 6 heures. Ah. Donc aza mwana oyo nabokoli, naza na honneur na fier ya kopesa ye na motu oyo. Hein? Oui oui. Il est bagage. Merci. Et puis papa, comme je suis Vagabond. là- Pardon? Bagage vagabond. Maturité moins. Papa. Et travaille pas. Tout. C'est ma catégorie. Pour me donner ma Non, non. Nga travaillaka. Oui. Non, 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 ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Te papa. T'es Aza papa, comprendre, Aza papa. Papa, C'est l'amour biblique. C'est ça. Vagabond. Eh, papa nangaki boye tokende mwa na coin tovanda mpo tosolola ngai na yo taka yo moto obokoli ah, tovanda biso na coin eh? ata na ndako eh, toleka mopepe na bokokenda kovanda na bokilo na balabala biso te tofandaka tosololaka makambo epuis papa opesa compte rendu ya makambo nde tokosolola te likambo te soki ezala boyeazalaka zuwa boye me nzoka ezalaka bolere facture bango bazosala basali kote na bango bamama nga mpe tata nasali yaka masolo bokosolola na bino kaka kaka boye totraine te ezwa biso ata ba une heure du temps dix avant. Est-ce que tu as bloqué cette chanson? Dieu créa l'homme. Oui. L'homme appelait soir Adam et Ève dans ma jardin d'Éden. Aimer, aimer. Merci papa. Tu chantes bien vraiment. Yo ndenge namonaki yo philosophie musicien okoki kozongisela nga aimer, aimer comme une témoin de mariage. Oh. Papa nayebisa yo point oyo nalinga yango mpona likambo moko ozwa na l'air moko ya bien epuis motu asalaka dendo awa papa soki ogoute dendo otikali na moko fan. Oui, yango mpe baye. Oui. Nayebisa yo ndenge asalelaka yango vraiment kiteka meka yo moko otikala vraiment fan. Bon appétit tolia. Non, nakumbi yo parce que ngai deja naliaka nakumbi yo vraiment okoma fan. Ok, nameka yango. C'est ça. Asalaka ma dendo bien. Raisonnement. Na goût. Yango oyaka monene ko. Papa nayebisa yo dendo oyo donc avant nakende asalelanga porte mona okende na ndako. Ye akanga koto. Mais papa soki tozalaki awa lisolo moko nakokozwa intéressé nga vraiment makasi. Oyo mpo ya mwana nga. Kasi yango moko te nabandelaki yo te nalobi na yo nini est ce que avant yo ozwa décision oya kobala mwana oyo nazalaka na ye na ndako est ce que oraisonnaki mais raisonnement na yo ekendaki mal mpo nakataki lisolo raisonnement na yo eza très mal. Premièrement lero yo ye na ndako ye mwana azalaki nabimaki 6 heures aux environs lero obengaki na telefone mais ye abimaki 6 heures abimaki 6 heures 6 heures abimi. Asala bon tous les jours. Voilà. Wana ndeko nanga mobali naki ndumba mwana nga ya mama na ye moko mama na ye asali nga boye mibali boni oyo nga nakangi mama na ye ndenge moko ye mama na ye agangelaka ye yango yo kozala na mibali boni okozala na mibali boni. Oza ndeko na nga mobali mwana wana ndumba mpe ndumba ozo témoin ndumba catégoriquement mobimba mama na ye ndenge balobaka telle mère eloko moko malongo kosalela. Otano babeti makambo wana nyonso mama nasala. Cœur dur. Soko ondimi obala ye ezala na motema monene po oko. Papa na nyonso oyo olobi kaka sikoyo soki ezalaka yo na place na ngai décision nini ozwa? Ndenge nayebi soki ozala na cœur dur yeba kovanda na ye nayebaki aza ndumba zala na motema makasi lokola ngai nazala na motema makasi mama na bango vraiment oyo oyokaka mpena bayemba kala na balibongo mama na bango abandaki koteka kene mibali boni ya bakwiti babandaki koya me nazalaki na motema monene ti lelo mpe nazalaka na ye yo mpe ezala na motema monene yeba kovivre na ye kokontrolaka ye pambapamba te kasi motema monene yango wana. Yo moto olingi mwasi na yo, zala na motema mobali. Par exemple, nga boye nayebaki mosala na ntongo, il faut basalelanga mwa te mpona mela. Déjà ya bimaki na ye, akendaki na ye. Comment restaurant mosala wana? Oke na yo na restaurant, otie déjeuner na yo esili. Tika ye, mais motema ezala monene. Lingela ye na ndenge okuteli ye. Mais na motema na ata jour moko obeta obeta mama ta mosala mo te. Mama nde na obeta ye makasi na bato baye kosala otiki na supporta nyonso nga na supporta nyonso yango nazosenga yo oza ndeko na nga mobali meme yo mpe ekoye na yo yo mpe oh, soki otie tembe nazobenga mobali na ye moko babengama mpona confirme confirme oyo mambo oyebisi biso eza vraiment sérieux. Ni comportement boye. Yoka zala l'aise la bokilo. Ah, boni. Ah, bien. Bon, nazala bato na voye na bango ya nazotuna boza na amba. Ah, boza Ah, bon. Ah, oh, oh. Sikoyo okolibere ye heure nini? Ça va sikoyo ngai naza nani epai na yo? Allez. Ah, c'est bon, c'est bon, ekoki. Olandi? Olandi, hein? Nalobi te ke oboya ye. Mais ezala nde ma mayele. Olandi ngai, hein? Ah, bino boza bandeko na. Nanga teka. Olisi nga bomelisi nga. Yaka, baza papa bouteille moko. Non, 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 terre pure. Osali combien? Papa, oh, futa transport. Bakisela ye bouteille moko. Yeah, na bosi na téléphone. Papa ozala bien, merci. Merci ya papa. Nafuti déjà makambo nyonso. Yo, yo kende na. Napesa ye secret suka. Yo kende. Eh papa. Omoni lelo bokozala ndako moko. Kaka na système eh. Soko mpona bana kosala yango mama na bango nakoyeba soko abimaki na mobali to abimaki te. Nasala nini? Soko omoni aye akozala presse akende kosukola. Takitisa mpena motema nayebisi yo. Lelo yaya aza komela eloko ya malili. Papa, eloko oyo ekitisaka ngai bapumo motema nyonso. Mon frère, tobalisa tobalisa me ya mbala oyo nalingi mbongo ya libala ya part na nga nalia nga na mwasi na nga tozonga nango na ndako. Ah mais oui. Beau frère. Oui, bof. Je t'en dit quelque chose. Oloba na lingala kaka, toza na makambo ya français te. Te nafutela yango classe. Ebe lelo te. Nafutela yango minerval. Mokolo esengo ezaka mwa désordre. Hein? Eh. Nafutela yango français na ngai, nafutela yango. Oui, oza libre beau frère. Ye azalaka ne libre ya parler français. Quand il Beau parle frère. français, il parle Oui, beau bien. frère. Mais eloko ebomaka ezala la route dedans. Ah. La parole sort avec la divers. Ok. Quoi? Bakoya. Bakoya mibali ezalaka bongo. Tokolala tongosa baya ere oyo kutusa. Biso nde kutu. Yo oza mwana. Yo oza mwana. Fanda nye. Mikolo baza balobi te. Toza na Kisasa. Kisasa te. Okomosanga na ba réunion boye respect Yo, eza sous yo, yo namoni lelo komela bien na kobimisa desordre. Azomonana Oui. na masanga. Frère, continue makambo ozali koloba. Problème moko. Tala, soki omeki kotripote libala oyo, tu m'apprends méchant. Tala, nzambe nazoyebisa yo. Biso tozoloba na noko wana, yo bofungolaka mbanga. Combien na yo obimisa? Kanga noa. Combien na yo oyo obimisa? C'est pourquoi azoloba bafanda. Singe. Vagabond. Couillon. Beau frère, continue Tika makambo ozali kobebisa koloba. morale na yo lelo te. Olingi journée na ngai beba. Ebeba te, ebeba te. Tika nano makambo ya R. Ofandi calme sana. So mofandi no Yo calme. mobala mokoni. Bato baoya omona yo. Te akobala mokoni. Limbisa ye Tika papa. bikisa na lokanda boye oyaka koma Papa tobebisi toza na na ntango ya makambo. feti, kanda eza mopaya. Yo kokokanisa monoko na onye te matebu. Banda lobi oboyi kolia obi olia kaka na jour mpona Ah bon? fête. Aboyi olia banda lobi. Peut-être bakanga mpe na bambouteillage. Un point, frère. En réalité, c'est Ebana lobi alie te. Alie te. Akolia kaka lelo. Bino pe. Akosisa yango. Eza na tuna air bosikela mpona mwa air ko Yo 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 nde okabela biloko. Deux morceaux ya kwanga. Tala soki ameki koleka ma na ba makambo te. Mwana mabe. Obimisi combien oyoke olali nzala mpo oyebi lelo nde okolia. Okolia te. Motu ya Thomson moko mayonnaise pilipili Na deux morceaux quoi. na deux morceaux ya kwanga. Beau frère, soki baye tovandisa bango wapi? Hein? Toluka esika. Tovandisa bango wapi? Fallait mwa divan moko boye mpona kovandisa mobali. Kasi place wana bokolongola place wana bokomi botie bango bavandi te. Te ba déjà des divans tobombi mpona ba. Ata na kati ya ndako. Papa, na stratégie ezalaki nini? Ntango bakoya, ntango bino bokota mikolo basolola, biso tobandi koarrange, toaménage. Ah, ok, ça va. Mpe na bien Soki alobi na 10 dollars oyo bapesaki olobi epa mama epela sikoyo yo bayike toke epa jo wana oyo amenisi ya kwana na apesa Eh, wana balongi so tosala. Okende biso molele. osala makambo kaka oyo 10 dollars yango obomba Ozala boye te. Ozofunda ye. Mbongo ya moke efafungola. Yo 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 Ozala yo boye te. Bapaya bazoya bayoki biso na badeba. Yo. Ya sens. Ozosukolaka. Ye na sokoli te. Mai ekangami. Mai ekangami. Yango elanga yango eyelaki yo. ezobima pete ya solo. Sokoli te ye kuna alali nzala. Eza nini? Nga mpe nona So bokilo nanga akoti yo mingi bokolongwa awa mingi bokozala te. Soko akoti kaka awa mutu nakopona biloko. Bango toza bayambi bango ntango bakota biso tokoki sokola tobongisi Ça va, ça va, ça va. Otika ba désordre wana bapaya baya kokuta Ndenge biso na tozala kati. boye makambo wana eza. Nini wana? Nani? Tala yeko. Nini? Jamais kota na kuta kota pe akwena sasa mabe biso ba kota te. Ima boye. Nini yango? Yaka boye awa. Eza mokolo no ya esengo. Lelo mokolo esengo kobebisa ba humeur ere oyo te. Noko na obonga baka. Nana Eh, tika nano, tika nano. Message ya Rolls. Yo, tika bien. Akufi api. Yo moto obomi, eh? Bongo soko moto azwi mwa retard ya koya yango Yo bolela lela. Azoya. Ah? Na nini? Nini? Oh te. Ezalaka te. Ezalaka te. Eloko nini yango bokoya kobimisaka motema nazala nazali. Bongo soko motuka bazoya nango pine toboki yango fo boka. Mais bato bavandi boye vraiment mpo na yo okoloba makambo ya boye ndenge nini? Alobi nini? Alobi nini noko? Alobi Junior. azali Junior. Omoni e makambo ya libala bato bakufaka mpe libala etikali esalemi soki ozala na likambo oloba yango bien ovandisi nano bato ne obongo olobi likambo koluka ngai nakweya tasio te biloko ngai nalambi ebelebele nakomi nzoto na ngai bakokangeka ngai So babiki tolongo toke mpona bango tolongo toke kuna. boyoka nano makambo okende kuna kuta eza akendeke epai ya mobali to mobali na Oyo eza makambo ya nini akufi boyoka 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 alobi boye ngai Rolls naza désolé nakobala lisusu amba te. Masia na roboni. Maloba na ngai nyonso natindi yango na mobikisi oyo alingaki apambola libala na biso. Raison personnelle, point. Masia na roboni. Yaya, ngai ngai nasali tala na noko kuna makambo. Vanda omoni kindoki na bino osali nyonso mpo mwana azabala te. Te, natuni yo eloko nini oyo ozwi te. Eza bongo Te, natuna yo eloko nini oyo ozwi te. Longwa ti noko nani ndoki nani ya libala oyo. Kilibala mwana. Botela biso nyonso. Papa Nzambe. Tu balobi batindi Eloko nini oyo ozangaki? Message yango non po frère ko incriminer ngai. Tala tala makambo. Papa, papa, mutu oyo balobi batindaki message ye yo ye toyoka message ya ye. Message nini? Libala ekufi message? Ome bo frère Rose atindi message ye yo. Nauti na libote ya Rolls mpe nazalaki na Rolls ye moko na mawa. Rolls matama efionuki, tolo ekomi papier. Rolls oyo bomonaka mas Akokana na Maître Vandam na Afrique du Sud, akomi litufieta. Rolls oyo bamonaka akokana na B52 balondo, atikali lokola 1. Rolls oyo bomonaka lokola Yokozuna, litufieta. Depuis quand? Mama ya Rolls, papa ya Rolls bazali kondima te. Yinda nyokoli ndeko na biso. Azalaki na maladi na ye. Moninga ya Rolls, ambassadeur, moninga ya Rolls oyo bazalaka na ye ya libandi, suki ebimi, suki ebimi kaka ya pamba te, me suki ya pembe. Ngonga oyo nazali koloba na bino, Rolls akoki lisusu te. Kosala nini? Na ngonga oyo aleki deja mpasa. Ngai mpe nalingaki nakanga Rolls. Olela. Lelo toza jour nini? Vendredi. Jour oyo nalingaki napambola biloko masanga, biloko mosusu oyo bakanaki bapesa bino, bamasango oyo bakanaki kopesa bino, nazali kozela awa. Masanga biso nyonso awa. Baveste noko. Yango nde. Bilamba batata mwasi, bazozela. Maputa ya mama, abankosi ya papa. Wana oye nango. Wana eza. Bapesi yango na orphelinat ya mama Ester oyo ya Terminis. Nalongwe na famille oyo, nalongwe. Bamajorete nyonso Rolls azwaki, afuti bango bambongo, alobi: "Ale, bozonga bandako na bino." Problème yango. Chaîne oyo ya YouTube, Chantal ya Nzambe TV, oyo elingaki kocouvrir événement ya mariage ya Rolls, abengi mama Chantal Pumbu kuna na États-Unis, alobi: "Napesi bino mbongo, bozonga na bino." Fabrice Nteka, le boss américain, ayaki mpo na libala. Rolls asombeli ye biye, azongisi ye kuna na États-Unis. Bapesa boye mpona nini? Akasaka na biso. Avant naloba likambo naza nango mposa, esengeli nalala. Nazongi ndako, nazongi nanu ndako nalala, nazongi ndako nalala. Bobosana te, bayi lopoto baloba: "Lepongi porte conseil." Yo kutu nalingi oyo bayanga te. Keba na yo, keba na yo, oyoki? Nalobi keba na yo lisusu, oyoki? Nyonso keba, kolinga te, keba na yo. Matebu eza na likambo, yoka, toza na posa kosika te. Bon frère Ross alobaki atindi maloba epa na ye. Akomi na message nango atindi. Bango abeta ngai. Kanga monoko. Bana quartier baza. Oyelaki papa. Bengelanga mwana wana Elias naleki nini. Toza na posa ya kimia. Mobikisi. Osimbisaka bango nini? Mama. Opesaka bango nini oyo bakobanga yo? Opesa bango nini? Eloko ya komela, epesi bango kwiti. Keba, keba, nazoloba nde na yo. Yo bolimbisi. Ocréer impolitesse n'est pas papa boye ndeni. Bozala. Toyebi ke ye nde mobikisi, ayeli biso sango, me akomanke papa boye te. Otika na mobikisa na makambo. Mama, limbisa. Eloko nini oyo? Kanga monoko, nalobi na yo, kanga monoko, kanga mpenza monoko, oyoki? Mbata siala, nabengi yo na kombo Mbata siala, Mbata siala, Mbata siala. Tika ye, loba makambo. Ndoki. Asali yo nini? Zabolo. Tu exagères quand même. Aza ndoki. Aza ndoki, asali nini? Yo! Abomi libala ya mwana na ye Amba. Evanda nayebisa bino. Avanda oyebaki yango bongo tata na mtatindaki ozala molaso mibali na bino ya pamba pamba azokoka kobala mwasi te azoya kosala bapata oyo eza bapatnga kotianga mosapi te me kotianga mosapi te kende kotianga mama na yo na bitia tata na yo koloba na tata na ngai te koloba na tata na ngai te tata na bino naloba na ye te asala ata fourmi kende kolakisa tata na yo ngomeka na ngai te bolole ya tata tata na yo moko bolole ya tata nalobi ya tata na ngai te tata na yo ya tata na ngai te na tata na yo nde yaya kita motema aloba na bino kasi azolongo lokola tata na ye alogwa oyo azomake aza na alobi tata ke politese nayakela koloba na tata na ye nalingaka na tata te ngai mpe nalingi na mobali na ngai te ya boyi na mobali ne yo mobona Ok, ça va. Totia kimia, totia kimia mobikisi aloba vérité, a éventré le boa. Eloko nini esali ke libala epaso. Nazoteka boa te. Ok. Nazoteka boa te. Éventré le boa oloba vérité. Aloba na nga ventre le boa. Te ozoloba vérité. Wana aza loba tanga na poto. Yango wana esali comment? Papa te, molaso na yo mpe konte na kati. Molaso. Muchafu. Mobikisi nga azala Akanga linoku, muchafu. Yango ye moko atindi atindi moto ya monoko mabe boye mobikisi to mobomi to mobikisi na badire no nakomomona makambo ozorepetango bakomi tabomi libala Mbeya, mbeya. yeya na ngai aza ndumba Libata aza rouge. ndumba te mobikisi Libata rouge. Chakenda. Mpona nini ozali kobenga ye libata? Rolls. Alingaki mwana na bino na bolingo ya solo. Bon. Ngai moto nalingaki napambola libala wana lelo. Na rate 500 dollars. Yango bomoni nga mpe naza na kanda. Me ya boyi mpo na nini yebisa biso toyeba yango likama te. Rolls ayaki awa koluka mwasi na ye. Mwasi na ye azalaki te. Akutani na mama na papa ya Mbata Siala. Ye azalaki na moninga na ye wana ambassadeur oyo ya Kovo. Oyo aboti suki wana. Exact. Bon. Alobi papa lokola yo moto obokoli mwana oboti mwana oyebi ye malamu ngai nazobala mwana no nakozala lokola deuxième papa na ye naza na posa ya toli na yo batikaki mama mama soki azoyeba nazoyeba mokolo moko ayaka wa makambo Rolls alobi na ngai alobi natunaka mama bango bakei balobi bakeke pa ngai natikali ngai bi likambo te bakei kuna na coin asombeli papa ya komela akomandeli papa mafuni madendo papa akoki yango te ntango ye azali kolia alobi na Rolls conseil nakopesa yo zala motema monene lokola nga abandaki malamu motuna mosusu atunaki Rolls ntango ozwaki likanisi ya kobala mwana na nga Amba eske okanisaki malamu Papa kokotuna bongo. Rolls alobi nakanisaki malamu bongo papa ayebisi Rolls ngai nasupportaka mama na ye mama na ye ndumba monene Papa! ndenge mwana nde mpe azali ndumba monene Nzambela ngai, nzambela ngai. Na ngonga oyo nazali koloba na yo mwana azali pa mobali mosusu babenga babenga na telefone ye papa abengi liboso ya Rolls abengi mobali mosusu atuni ye yo oza nani mobali wana ayebisi ye naza bokilo na yo atuni ozali na Amba alobi naza na Amba azolambela nga misili Ozo se souvenir na makambo wana. Mobali yango azanga secret. Ozalaka mpe ndumba te. Zela, zela, zela. Papa, limbisa ngai, limbisa ngai. Limbisa ngai. bala mwana Limbisa ngai nde nabengi yo ndoki. Aza Limbisa ndoki. ngai ndenge nafingi yo zoba. aza zoba ya mobali Kasi yeba oratise mwana na yo libala. aza zoba. ozoloba tata ya ndoki ozalaka mali Nakei yaya, bisoba ya boye ngai nakosupporte yango te. Un beau frère ignare, idiot, un bon à rien. Otalaka ngai miso. Bobandaki kokanga, balobaka, papa, balobaka, toute vérité n'est pas bonne à dire. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Vérité nyonso eza ekoloba te. Ngai lokola nabotaka na kindumba, otikaka ngai nte mpo na nini? Okokende kopanda ngai sango oyemba tosala. Yo omonaka ngai, omonaka ngai ndenge nini? Omonaka ngai ndenge nini? Oloki libala ya mwana na yo moko, tata ya ntoki, ozalaka mari de nuit na ye, ta monoko lokola mpoka. Ndeko na mobali ape, ngai naza niare. Oza bunyare ko. Abi oza ignare, abi te ke sonde, abi oza ignare. Sikoyo mabe eza wapi soko nalobi vérité ke? Vérité. Olobi mabe. Kasi lia biloko. Ozalaka mwana na ye te, ozalaka mwana na ye te. Jemi na yo, nga moko nabi mokolo nango. Ozalaka mwana yo ndenge oza, azalaka mwana na yo te, ok? Sikoyo libala yango ekufi nango. Libala ekufi, kasi ti mobali ye bana ke azalaki monene, akomi moke, akobala ye. Voilà. C'est tu faire de l'amour, faire de la mort. C'est ça les chansons les jours. Ambaza na ndako nakokumela basango, obaza bango, nakokumela bango te.